Gloire à Dieu, presse de l'ordre, presse de l'ordre, presse de l'ordre, que Dieu vous bénisse. Zambé a pambo labino, bozali boso, ya mosali ya Nzambe, ou Nzambe a pesi, grâce à sali faveur. Nous témoignage moko eza makasi eza mutuya eko fortifié pe eko kangola libote ya moko na moko muto nyonso kola na ngweza la mwasi eza mobali ngina se présenter comme on ngai pasteur Guillaume Mulemo Nzambe apambola yo na zabongo pasteur tika Nzambe apambola yo lokwa mosala Nzambe e na lingi ya motoko ta na kati ya profondeur ya témoignage to prédication nga na lingi to sambela na yelongo yomtuzola nanga na mutuka yomtuzola nanga na ndaku yomtuzola na musala yomtuzola na telephone na yo tona na etando na yo na television na yo to kangimi suto sambela pendant quelques minutes to le pambola de commence de komobali oya disposé tant na epona kolanda biso Nzambe pambola ndaku na ye kangola bana pe libota na kombo na Yesu Masia tolobi amen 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 que Dieu vous bénisse na bandeli komo nanga pasteur Guillaume Mulemo. Ma kambo na ngina biso za mutu ya makasi. Eza très important na vie na yo. Na ngina biso yo kotika Nzambe te kangama Nzambe. E ma kambo na zolo ba par rapport ya sorcellerie ya makila, sorcellerie ya sang. Sorcellerie makila e uti wapi? Sorcellerie makila e uti na mutu oyo a uti na fami oyo ya kindoki. Papa na yo akiko bala mama na yo na kati ya fami ya kindoki. Donc monde a ténèbres. Ba disposa ki tan po papa bala na famia kindoki. Na kata famia wana ba famia mi bala kindoki. Ba eko bota bana, ne bana wana ba eko kuta na ba problem. O bota mi na kata ya famia ya sorcellerie. E sorcellerie, definition simple na mweza laka. Sorcellerie eza art ya destruction. De soki kindoki koti na famia na wato na vina yo, se ke art ya destruction de koti na kata ya famia. Toza na mokane ya Jean chapitre 10 verset 10. Bible lobi. Le voleur ne vient que pour voler, égorger et détruire. Donc, Mouyibi Ayaka, pour nako bébisa, et puis pour nako boma. Donc, Moussala Mouyibi, c'est ça la sorcellerie. Sorcellerie est yaka pour nako bongisate. Sorcellerie est yaka pour nako bébisa, peko détruire. Neko témoignage n'a yina pesa yo, eza par rapport. Ya vina nga makambo na kuta nango. Ndeko na ngina biso kangama na Yesu Masia. Ngai soki Yesu Masia te mesi na kufa kala. Ndeko yoka témoignage. Nazalaki na vina nga lokola batu nyonso bazalaka. Ko banga Nzambe ko sela Nzambe. Nga mosala Nzambe kote ya sango malamu. E koma ki na tamoko. Na moni keza malamu fale na bala. Ndeko na sangaje. Na sali makambo nyonso batu basalaka. Na kena bali mwasi. Nzuka na fami o na keneko kota. Ezaki na famille o batia ba loi ya sorcellerie. Na kati ya famille na baloba ki boye. Mwana ya mwasi soki a bali. Mwana wana ezaki de famille kote ya papa na kote ya mama. Basala lokola bakabola bana. Yo banoko bakolela bana touro. Bakote ya mama bakolela bana touro. Ya na zote ya mutu moko na yebisa yo. Yo ndeko mwasi famille ya mobali ozo kene ko kota. Est-ce que yebi yango? Yo ndeko mwasi famille ya mwasi ozo kene ko kota. Est-ce que yebi yango? Na ngina biso ba bala apo ne sengote. Ba bala rapi po na kokela mwasi mawate. Ba bala kate pe po mwasi la kitoko makasi. Ba bala kapete so po mwasi la pembe to mwindu makasi. Neko avo bala tuna mokano Nzambe. Yo na ngina biso ezala batome ba kuta na ba problem. Likola mabala oyo. Neko ba famille tozo ba lesana ba problem. Ba famille to kuta mweza na makambo. Nzoka na famille mwasi nga la kene ko bala. Ezaki tour ya banoko. Maintenant muto selenga facture za ki papa leki. Papa leki sele facture. Facture biloko ya koma ka za ki pressé po zo ka biloko. Nzoka banoko ba eba kite. Banoko ba ebi ke nenge za wana. Ezaki tour ya mwana fo bango balela. Ndeko biso pe to ebate. Nzoka tamba zo signé muto basala ki kinzonzi na kote na biso andima na suka na ngoba lobake. Basolona kinzonzi na bango papa le kwa baba ke bo repesa biso ta bame ta bango na basengaka biso de barate biso de likato pesi biloko nyonso neko to bali to sema kamion sona zi mwasi to bandi ko vande to bandi ko vande na mwasi bitumbe bandi neko sechere se koti passe koti ko kauke koti et sale ke mwasi abandi malade ta abandi malade ay pe ko manazemi abandi ko nazemi wana malade ngala zo kanza maladie normale. Zoke si monde a tenu batia ki maboko. Na ngina bisa muto zo landanga. Malabi yo zo bela. Malabi yo zo kanga yo. Malabi yo ne uti pa Nzambe te. Po Nzambe azaka na maladi te. Maladi nyo so nga baka e uti na monde a tenu. Juste po na ko luka ko detruire yo. Neko mwasi abandi ko bela.
souffrance passe à côté. Tu as commis ça la boue. Tu as commis que peine. Tu as commis que souffrir. Ne que vie est commis et commis misère à côté. Souffrance à côté. Mais na yango na bané ko sambela nzambe. Na zobonde la nzambe. Nzamba sunga biso. Tabu mo saboti ayeko bana mutu. Mutu bani ko beta. Après mutu ayeko sala ke mwana asala ki renvoie. Na libele temps na bané ko milisa ye na libele à gauche. Mais ayeko tala renvoie bani ko sala ba ayeko vimba et sali ba pi. Nzoke zaki ka bituma na monde na ténèbre. Na ina di samutu mo monde na ténèbre zo bundisa yo. Telema o sambela. Neko bitumbo zanango ezo senga prier. Ya na zwi samutu moko. Soki émission o landi ngola bokebi. O benga biso so bengo zwangai. Na ko sungo na prier to ko yede yo. To zala une grande équipe. Oto mata na bango zamba. Oto kena ba prier pour na ko luka nzambe. E uzala juste pour na ko luka nzambe pour na yo. O benga biso na plus 243 85 88 17 579 wana okozwa ngai pasteur Guillaume et puis une équipe nanga mobimba ndeko esali que moi si esali ba pi mais ba pi on attend to ken hôpital ba bi que et ko yupe ko sa loko la cancer mais toi to ba ni prier nzamba ko kangola ye esali que ba il faut ki ba passer pour batia ba mèche mais nzamba kangoli ye esali et loko ane ko sila ndeko vi na biso meza ki via prière et ko sa la après 3 ans ay sou ko zoze mais moi la mi balé. Tengo Joseph même mon ami balé a bandi sous malade. Malade bandaki mot de tête. Azo koloko bazo pété marteau. To kena ba na ba hôpital. To tembo la solution zakaté. Tant que na bandi ba service à prière. Yana na bisa mutu moko kotika prière to kotika nzambe té. A to kouté na ba déception en zela nzambe za monde à ténèbres. Ne bazo le kotika nzambe par rapport à ba déception ba kambo kouté na ngo. Ne ko continue ko sambela. Continue ko luka nzambe pour vie na yo, famille na yo. Famille au balai la famille au côté les familles du tumba. Neko koti kanzambe te. Neko tobandi ko sambela. Et au sal que mutu passe sili. Toi ko vanda après 3 ans. Ayeko zoze mais moi la misato. Tango ayeko bota. Moi la misato. Oyebi ke makamini neko koma. Kane la bi sorcellerie zaka a la destruction. Nzoka na famille côté atata côté ba noko. Ba zo réclamer pour ba sepela la facture wana te. Nzoka côté à famille à papa leki. Il n'y a pas de réclamer taba ou le balobaka. Il y a un moutasaka qui nous a dit que nous avons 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 dit malade. Nous avons dit que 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 nous avons dit ponaye bana memele pe biloko na bisa ida malam na bibisi mbo na zaki na ona pesiye nzoka ndeko zaki bituma landa bien landa boke bi po comprendre ndeko zaki bitumba yeko sala ndeko yeko kene pa mama akomi pa mama asali misala mama zaki ye moko azaki na jeune garçon mo ndeko la na tongwa kei mama asali misala bongisi mama tanga bongisi mama apesi mama biloko akolia e komi loko e koma ki pokwa akela douche a sokoli. Aïko Zongabi a se changé bilamba libo soa mama. A longoli bilamba tango longoli bilamba zo se changé. Moukola na mama lobi. Mama fongoli mounoko. A kamwa bi ah moua nango zaka moua siki toko boy. Nzoka mama sala 6 ans la AVC. A loba gate me moukola mama lobi. A kamwa bi moua nango zaka moua siki toko boy. Nzoka a parti a moukolo wana. Esprit moko e kota ki katina. Inde ko pas bitu me banda. Tika nzama pa mbolo mtozo landa biso. Landa abo kebi. O comprend témoignage ma kasi. Yon abiso o comprend benga biso. Na plus 243 85 88 17 579 wana ozonga pense gyo n'équipe mobimba neko soki prière o temele ona zana bo moike mesi na kufa nzambo yo o kangama na nzambo yo webi nzambo azo batela nzambo azo batela libota na yo kangama na ebi me kotika nzambe te webi tango azongi ndako a ebi singa bi papa lelo mama lobi. Mama lobi mwana ngo zaka mwasi ki toko pona lomwe bilamba libo sona bi mama lobi te. Nabi eza ki nindo ki mwobi ma. Maka mwe bi tumbe bandi. Abi singa bono lingo kama mama nga ndoki. Nabi na kangi mama nondoki. Telengila bi sa mutu moko. Na domaine la sorcellerie. Na domaine spirituel. Ko sala ka santi mate. Mama na yo to papa na yo. Na monda tene baze susu papa taza mama te. A kome adversaire na yo. Mobali na to mwasi na yo. To mwana na monda tene. A comme adversaire na yo ndeko banda mokolo wana mwasa komeka soto vandia komo lela o lela nini papa na zonga pa mama
na ke pamba na mona ke fanda pa mama na bo maliba na ke fanda pa mama na ke na bongisa mama na nga oh na luka moyen ti mukono na yozo na libala ne ko telme koma ki dérangement a koma ki soka lali azole la na butu butu ne ko o kokate ata lambia zolia a komi ko konda na bino ke ne pa mama vanda mama quelque temps a po zonga zoka tanga ke ne ki pa mama mama pa sepeli ba komi ko vanda ndeko vibi tumbe bandi mukomi so benga bi papa na comprendre na moni na sena nga basi na zo mona makilezo bimanga na bi est-ce que cause la ni eza ba période na bino tabite papa façon makile biminga en tout cas eleki boyete papa na yena talier na même pas médecin akute na gynécologue gynécologue atali abi seza problème miom to ko zonga abi si biso abi non fomo ba sala opération intervention chirurgicale na bandi ko lukambongo ndeko mbongo zo lukanga deja monde a tenebre ba ibangi ke makambo bitumbe koti monde a sorcellerie a réclamation ba bandi ko bundisa ndeko ngina bisayo tango bitumbe zo telema yo kima na kata prière tango bitumbe zo leka yo kime pa nzambe ngina biso bituma na obundango na nzoto te obundango na kuswana te obundango na nzela prière nzamba pambola muto sambelaka nzamba pambola muto tia katolo na se ndeko la bandi lo sambola matingomba na kema ngenge la bandi ko sambela nzamba bisinga na kita tona kizina kutana ndeko moko ndeko na pesa ngambongo ndeko na zimu asi to kenana hopital to kepo basala intervention chirurgicale mais tanto komba pesi biso rendez-vous baiboya après une semaine ndeko tanto zongi mukomisu sunga na zaki tena zaki pananga ye pa zaki pa mama lokola mo mesano maiko benga nga na telephone tango ba benginga na iko koma na iko kuta ye deja akoya makolatie likola mi na tali ye akomi parle aibi singa ye papa na zoyo kamena omona te na bozo mona te koma ye papa na omona te so na temisa ye papa vertige na kangi na simbi ye ndeko aibi singa zo mona te ndenge o comprendre so muta siri makila eza na ba sens mutu susu e kufa kana nzoto azo mona te azo simba au ko rapo simbe lo kote vertige na simbe na tie likola moto ndeko toke na hopital mo ezangi na banque de sang ta to komi na hopital wana na hopital bazu ba sele transfusion ba sele 5 sachets makila tant ba tie ayoko koma bia bisinga bi papa siko na moni bien na komi bien na bisinga bi bon mais sali bo te bisa docteur to songa na kote na bureau docteur pona ke ne koloba asuto songa docteur ayi bisinga bi papa boko songa bon te songa bi orji na makila te na ngina bi sa mutu moko monda tene bezo te mapo bundisa yo yo betele mi sa monda nzambe luka osambe la yamba bi soki makambo simbi yo ndeko benga biso na piste 143 85 88 17 579 ndeko webi docteur abi fo bovanda akota na ekografi te ko vanda après 3 jours akote ekografi ta akote ekografi docteur atalabi o ezaki myom au deuxième docteur a affirmé que ezaki myom ba programme jour intervention chirurgicale et sali ke mukoba c'est l'intervention chirurgicale akota na 8h ba koti ba pasolier to somba pe ba kisinyos mais tant ba pasolier bandi ko sala intervention na kati intervention ba bandi ko tala ba docteur ba luki ba moni ba myom te ba luki na kati ba moni myom te yo ka pas makambo e bani ndeko ba luki na kati ba moni myom te zoka monde a ténèbres ba zuze la biso quelque part ba tali tango myom ezati ba jusqu'o bandi ko kangai mais le ko ba okange le ko ba wumela ki mi anesthésie tant na ngosi le kaka anesthésie sili mbala moko esika zala ki azali sur la bonne moité akufi sur place mais tant wa kufi ye moko somo na esprit na kabwani na nzoto écoutez la nga malam ne place ba somo ta kufi eza na esprit musu ce que na ke telemi et ta la nzoto azo mo na peu mazala pouvoir aussi maote aza pe na pouvoir yo kota na kata nzoto te obi tango esprit ne bimi na nzoto abimi na cha na salle d'op abimi na couloir mais na couloir place biso zaki na salle d'attente wana da to komi 20h to ke na 21h depuis 8h mais sika na zaki tellement na wumeli en tout cas tellement ba wumeli est-ce que la zaki na zo sambe na zo intercéder ba tuno sur comme talanga et ça ba docteur ba bande ko bima na salle d'op alongo le blizo abwaki alongo blizo abwaki pour amone déjà ka mutoyo et za ka moko ma be muto si akufi na ni docteur mon la tuni na bi qu'est-ce qu'il ne va pas docteur bisinga bisela ka kamite ba bimisa docteur alongo le blizo akimi pour moi c'est la cabane sur mon tout bâti à la mort bah tu nous tu vas dire qu'il y a un prêtre hôpital dans la salle d'attente bah il y a qui est mes ans les gens moins c'est à koufaki mais si quand la salle qui va au talanga moussouba l'ou kabas sur les sangas mais personne qui n'a pas intercédé depuis 8h tu te commis 20h tu as dit qu'il y a 21h dans l'ensemble de la main il y a esprit n'est pas le bimé de l'une à couloir et commis à mon ingaï
Yes, quoi, moi, le quoi, moi, je l'ai là. Si on le l'a là, le la, le kelinga mawa. Abie, a otika là. Otika na banana ye. Otika na banana, beaucoup abonde, na zonga. Esprit bande au zonga, a koti na couloir. A komiti na sadop, a koti, a ningani. Tiens, on n'a pas de kéba gangi, bien, la mouki. Na mon babo, pital, mon babo, no beta mabo. Donc, batu basagi déjà au courant que mouta koufi. Batu ba gangi. Tant ba gangi, la suko, yo doté, moi, zala kiwana. A zépe chrétien. A bandi ko sala, tant ba bandi ko tala ye. Avant nous saluer parce que c'est intime. Attends, c'est amoni maquillé zobima. Mais alors, il a besoin de docteur, médecin, directeur. A bien un problème dans l'utérus. Bah, tali babino, l'utérus est combien endommagé. Et pourquoi? Ne va besoin de docteur moro à campus. Sur place, va besoin de docteur à campus. Bah, docteur, ben n'importe qui est impossible pour docteur baya. Babina n'enga zale liso il va saluer transfert en Koufa. Ne va besoin de docteur, bah docteur baya. Bah côté sadop, bah ça la 3 heures du temps. Baba ndiko kata itéris, ma femme kata itéris. Ba tout n'a eu papa. Est-ce que ceux qui t'ont kata itéris, est-ce que Azana Bana commune, toi la bana misato? Abi, natuni bangon abi, ce que ceux qui t'ont kata vivre, babi singa au vivre. Zoka, tango ba kata itéris. Ba zui moussunimo ba kati. Ba tien na kata na flacon. Ba tien ango formol. Ba y disant abi moussunio. Ou yo conservé en mata 3 mois. Kele ko sala examen ou. Examen au sala soko zui ango yawe la biso résultat. Neye ba bimisi na salle d'op avandi. Mais examen ba explique nga examen biopsie. Ba benga on anapat. Examen on foba ke neko sala examen moussouni. Résultat l'ango yaka après 3 mois. Ne to riko zwa résultat. Neko eko sala tango ba bimi na salle d'op abimi. To vani vie normal. Botape ba neke ko kauka malam. Mais neko ebi sena bindenge zabo na zombo nga garanti parce que zanyan limité. Na lukanda kuna lemba lo koza peme l'hôpital. Et ça qui est dans l'hôpital, moi, dans la lemba. Tous à 0 mètre pour le traitement. Aïe, si on papa, on a un peu de maman, on a un peu de maman, on a un peu de maman. On a un peu de maman, on a maman. On a un peu de maman, on a un peu de maman, famille. Pour famille, ça sacré. On a un peu de maman, via le sang, on a un peu de peko kangola yo. Tozu ndaku. Tozu mama to loge na chambre moko. Biso pe tozu chambre moko. E sika tozwa ki. Ndeko to bandi ko vanda zo ke ne pansement. Azo ke ne pansement. Mais ayi ko remarqué après 3 mois. Na libumune amon libumu lokola ma bisu bandi ko salama. Mais tant ma bisu salama, ayi sika yi papa. Na comprendre ko na zo toboka. Na bo toboki ndenge nini. To ke l'hôpital, to zo l'hôpital. Hôpital ba bisu so bi non, eza ba mèche. Ndenge ba tongela ki e. Non, biloko ba tchaki yona ba singa, ne sali ke ebi misa ba pi, e tobo kaya bongo men eko kende. Ba koma ba antibiotik, nangina biso nzoka munga nga zaki na sekre ya bombi. Nangina bisa yo moninga malamu za Yesu Masia, dokter ako bomba sekre, dokter ako suka, malade ko suki sa ye. Mais Yesu Masia suka kate, tika nzamba pambolo mto na ba problem, Yesu Masia suka te na vina yo. Yo mtozo la nabiso nzamba pambola yo, benga biso na plus 243. 87 88 17 579 ndeko nzoka docteur ayebaki déjà ma camline ça mais tant na moni ba tofine komi ko leke zo bima e ba madusu komi ko toboka na yoki na sambe nzambe molio mon santo bisinga na zonga na kende ti na hôpital oyo place na kene ko tika examen biopsie ndeko na ko koma pona kene ko zo papier ona na komi ba bandi o gangela nga ba papa pourquoi kenda o lelo 5 mois otika papier na yo otika examen se bima kala comment muto na bino aza bien mais moi anomalie mo ba ndeko ta na zo ba bisinga zo papier kené na ngo na zui papier et résultat na komi pa docteur asaki asalaki asaki o asalaki opération na pese papier tali na mo docteur atala te docteur ba nole la tant docteur ma mis ma no kitana bino te qu'est-ce qui ne va pas a bisinga bino non problème ça ta pa mis ma mis abina sel bino transfert na campus. Les docteurs ont commandé tous les transports. Tu comme na campus. Na campus tu comme qui? Tu es ton petit docteur. Moi, basaki des docteurs. Basaki bah médecin. Moi, quand on suit, on a passe. Pour bien dire, c'est un bah moi, basaba bah chef. Basaba bah moi pas un peu maté. Basaba bah nani bah gynécologue à ma casse. Basaba bah moi pas un peu maté. Na continue na bureau docteur. Ayamba qui nga bien docteur abat. Na PCR papier. Docteur Atali. Tango tel abi non. Abi na moni malade ba komi mais toko tana na labo na kene ko consulter tango ba koti na labo ba koti na docteur Zubagan non ki docteur na chambre gangi abi sika bi na sel makambo nzoto mutu ba koto ngo lokwa pine lokola chambre ye na ko sa makambo docteur Azui abi misi biso abi bon na tiki bino pa Dieu na ngai ton docteur tiki biso pa Dieu na ye to komi a Dieu to sali 2 heures de temps a Dieu docteur ayo ko benga ngai papa kota.
bazaki déjà plus de 25 docteurs basangani sur papier wana bandi ko sale étude ya malade bango bamoni wana tant na komi docteur tuninga abi papo salaka na bina salaka pa Yesu masia abi singa bi oui pour mes awa oza la passeport na bi passeport nanga déjà expiré déjà donc passeport nanga et le qui déjà va délai faut na sala passeport sous abi faut bossa lango plus vite que possible toujours faire voyager bino abi moi sinon toujours la cancer. Cancer à premier niveau, cancer à deuxième niveau, cancer à troisième niveau, cancer à quatrième niveau. Mais il y a un cancer à quatrième niveau. Quatrième niveau va traiter à Kangote. Pourquoi? Abi quatrième niveau est côté déjà la zone nions. Vous avez arrêté à peau et tamboli déjà. Cancer au hasard à quatrième niveau. Mais à où on a un bon cannabis, il faut pas salaire. Et tout ça, la radiothérapie, la chimiothérapie. Mais dans mon cannabis, tout ça, la chimiothérapie. Radiothérapie, à les accueillir. Radiothérapie, c'est un pays étranger. Et ça, la Cameroun, et ça, la Côte d'Ivoire, et ça, la Braza, mais Longwa, Congo Braza, et ça, la Cana, et ça, la Brésil. Mais radiothérapie, à les accueillir. C'est dans un de pays ali. Mais tout ça, il y a un transfert. Mais ils ont 5 000 $ pour vous tendez, pas traiter. Mais ceux qui traitent la radiothérapie à Koufi, aux accords, aux zones en amont. Dans le docteur, la vie, chimiothérapie. Docteur, la chimiothérapie, bako ça, la awa. Mais et qu'on les canne, il y a un traitement pendant 6 mois. Par séance, c'est à 1 000 $. Ce que ceux qui ont moutou, n'a ni un seul cas ou cas. Alors, comme à l'école, la moutou à 3e âge. A comme le moi si mon troisième âge a comme le coco mais boko vana na ikarabongo si go et ça la que sukine so mutu ko kauka ce qui est celui que a ko kauka a comme a comme bien après 6 mois de traitement mais par séance et ça comme $1 000 pour qui sans moi ça cher si go et ko le ka ata radiothérapie au réseau kené mais chimiothérapie ne toza na ngo si go 10 ans après 10 ans de malade ko ko zonga. Mais tout ce que vous comprenez bien, après 10 ans de malade de Kozonga, mais personne qui n'a pas mis Nzambe au Tikinga, Nzambe la 4 ans, il y a Tikiote dans Zanayo. Nzambe la moto va promettre le Kanzamba Tikiote, moto ma kamozo le Kelon Zamba Tikiote Nzamba Zanayo. On a monde à ténèbre, na 4 ans, il y a un monde à éliminer Nengai. Bako Isanga, Batia Moutouna, c'est de vos prières. Et bien, il Simbanga, a un Sambe, il y a un Sambe, il y a un Sambe, il y a un partager la bateau, kouta nango, partager la basse en Zambé, kota mozindo à prière, Bengabisou na plus 243, 85 88, 17 579, de kota en docteur à l'obibongo, na lele sika na zalaki, docteur à nous concerner Gabi kole la te, tant y'a tout n'gabi, ole la nini, moi ça tout n'gozo le nabi non, ma kam docteur à bisanga bi kole la te, papa, ce qui n'a koufi batte la banan nanga, na bisio au koufate, de konangina bi sayo, kangaman en Zamboyo, de ko chimiothérapie, na radiothérapie na bi na za na mbongote mais ba bi singa bi photo ça la schéma na bi si docteur na bi moyen ça tout ba na ta na chimiothérapie après ce qui a biki a kon a jeté moi ma casse na luka na mbongo pour na radiothérapie faut la luka $7 000 na ba billet na ma kamnyoso de kon na bandi na bimi na hôpital mais tant na zo bima na mona mutu mo la ndangai azala ki a bien veste ala te ki toko propre un jeune ki toko boka de ko mutu ki toko mais tant wa landinga bi singa papa Abi, je peux t'aider. Nabi, si nabi problème est zaté. Abi, si nabi carte de visite nanga. Après, si carte de visite, on a campus. Maintenant, j'ai carte de visite. Naba ni okene. Nazo le la motema. Nabi Nzambe. Otiki nganta majuri sana tiki yote na zala yo. Nabi nabi sa mutu mon Nzamba tika mutu te. Nzamba zala kana yo. Nzamba tiki yote. Ndeko tam tozo bima. Na komi tozo transport to komi nandako. Na yoko benga grande sœur à moi si. Grande sœur à ibi singa yu papa. Makamu elekio makasi. Papa makamu obala moi si. Papa makamu elekio. Benga famia papa, benga famia mama. Lobe la bango nabi nga. Nazama makasi wa lobe la bango te. Na oki mande la prière. Yon nabi nabi sa yo. Yako loba boko loba te. Yako sona boko yiko sona te. Na prière qui mal le sambo n'est qu'au bigi sope qu'au sauver yo. Yon a dit sa moutou moza faible la prière. Benga bisote au sunga na plus 143 85 88 17 579. Mais tant au bimi n'est qu'au tant au commis na de comment ça m'a dit au conseil du sobi papa et papa benga famille. Famille ba vanda ba lo banabi na kim na benga famité na kanape moutou ndo kite na kim pa nzambe ma bolongo na ngao na sangate au bouka pa nzambe vendredi yé. Tant vendredi coquin a tali rendez-vous, la bina qui n'est rendez-vous. Na la ki moi si la bi maman a kei. Tant moussou moutouana ko se sepsu ta chimiothérapie.
Tant que nous sommes à côté de nous, tant que nous sommes à cause de la docteur Moko, à cause de son abisso. Et ça qui est la ville, nous avons adressé au thé. Mais tant que nous sommes à côté de la ville, na côté, na place, nous sommes à côté de l'adresse exacte. Nous sommes à côté de la ville, nous quelque part. Ba komi ma komi moro ba komi ango mena ngape ko lobangote na moni mutumo la porte alati veste ambiant veste mais a alati nemo ko rouge na pcr carte de visite disinga kota ta na koti ba koti nga la salle moko sala ngonde ko climatiser na niveau moko impossible sala ngo climatiser mais ta na koti na moni ba balati ba balader na matoi Bazola na lokola ba pesa bango lokola ko bazola ki sabango mais koto la moni ba tomo bazaki 12 à 18 personnes c'est ko e salake na moni koto labo lokola ba tomo bana ko kota bazo bima mais ba to bana ko kota na labo bazo bima ezaki ba to bazalaki nombre ya 18 personnes wana o bazalaki wana mais la 18 personnes ba kota ki déjà 5 ba kota ki déjà lokola 6 ba tikala ki lokola 12 personnes mais 12 6 na foba bima ba ko zonga plus na lokola 19 personnes ba pesinga suko CV ba pesinga na rempli mais na CV na ba pesinga rempli kombo nanga na makam na salaka ndeko ta na sali na tali CV na papier na moni ba komi pyramide de renversé na pyramide de renversé na komo na batie signe ba signe za lokola na pharmacie nyoka alingi liboka na moni batie na signe ta ba tel moment na ki suka muto telebi na biye smasia ona kote science occulte na bani ko intercéder na mutema Babi singa wabi soko sali nyon so CV. Na suka nango batye otye apprenti loko la sinetir. Apprenti nango foba sala loko la. Ba tobolo loko la goût de pes. Ma kile tango ba tobolo otye. Ne yango yko tye loko la sinetir. Ne batunye soba kota na labo. Bazaki soki yo koti. Bato bazaki na katya na ba rokushe loko la mwasi. Men ba rola ba rokushe na nenga sima. Limi sampo na term. Ba rokushe na nenga sima. Suko na nenga sima wabenga nango loko la showbiz. Ba kozwa semansi na bango. Baroti kapa na yo mais tant aux autres bimati sur coucher yo baro pesa yo $20,000 donc ti na yakola mutala benganga pona kota science occulte na sa showbiz pour ba pesa nga $20,000 mais tant matala bani ko intercéder na bisin zambe kangola nga nsika yo na nga bisa mutu motika nzamba kangola yo mutu bandino ki bakangi bazo luka porte au côté là pour la vie nzamba kangola yo Ndeko na bin zambe kangolanga na bandi ko intercéder mutema nzamba pesinga maele bolio mo santo ya bisinga na bengi mutwana na bi papa s'il te plaît limbisa nganga na za posa $50,000 na na posa $20,000 non abi lokolo za muto asika na anglais ba benga lokwa new camera do muto ye sika ne ba ko zo ba ko sala obongo après soko ye le leza ka culte ça sent vendredi ba me la culte na kila et pesa ka showbiz Do ba kokoucher na ngabisa mutu moko. Ko lula mutu to moni na za manda ko mino moni za mituka. Ne ola mona bana mibala, mona ba jeune fille. Ba bana mituka. Ba za ba telephone cher. Ko lula te vanité de vanité. Ni so moni ko leka. E bele ba ke sa ba showbiz. Ne ko tant na moni bongo. Na ba ni ko intercéder. Mala moko tant na bisé $50,000. Abisé ami oui bien sûr. Mais otika quand même apprendre. Apprendre aux otika. Ne ko sa la vendredi tango ko ya. Ne okoyoka ne ba yebiso na bina kotika prince te apprendre fola tika avala tika fola zwana no mbongo ndeko na bandi ko intercéder zaki passe pour ba libérenga ba bloquer nga kaka na tika la mais tango na bandi ko sambe na kata motema yana na bisa mutu mota na kata souffrance sambe la ata na kata maladie na sia maladie sambe la ata maladie linga boma oh sambe la po mokeli na yo asali ndeko tango mutu moni mutu na ye ayebisinga bibo bima Tant on a bimine de ko, na tali balabala, na tali na bi, oh yesu masi o kangolinga. Balingi ba simbi sanga kisi. Nangina kota siya so kite pona zambona ke trete mwasi. Nangi mabon zembo moko e matinga. Neko na zui moto na nzela na zon lela. Na bani ko embe na nzambe. To banana yokala, kuala nanga, papa nanga, yesu e. To uti na yombo sika, na bafe. Na ba retraite kolukaye na ba jeune priere ma balanga na se zera ya pate zera feme kimbonayo zambe nanga kimbonayo Zambe na oyo pesa na baboti zama mulebo
osali ya mingi na bomo inanga kwembo nayo zambe nanga bolingo nayo etimbinga yi na gumamela yo na tombola yo na bisana yo boninga malamu neko tanga zo zonga la zolela likola moto neko koma na avenue metamu na kiti na avenue nzoka monda tere baluka ki na kota sense culte po baluka porte d'entrée baluka nene ba ko détruire nga yona na bisa mutu mo monda sense culte kokota te ko simba ki cité kokota bonganga te ko luka banganga te kangama na Yesu masia oy Yesu akengolaka makambo so ko comprendre na ngobenga biso na plus 143 85 88 17 579 na bando koma na suka pona clôturer ne ko na komi na avenir metan na komi na avenir na moni bana liboso a portail bana bazolela ta na moni bana na bandi kolela kati mawo bango kufi nzoka na tika ki mwasi na kata ndako ne ko deja ba bloka ba pi ba tofine lati na kata nzoto ba tofine koma robima ne ko muto okota na ndako na ba tosu ba kima na ko koma ki solo to koma oboka ba javel mutu moyo olia na ndako na ngeza akite me na bande ko supporter nyoso na bisa ki nzambe kango la mwasi na bande ko sambela nzambe biki sanga bande ko lukangala kufa ndeko obito na komi nzoka bana bazolela nini bana bazolela ona nzela tana zoya na osala kalki na biloko la monde science occulte le king ezinga te na zala tv mo na ndako munene ezaki a 60 pouces devant na bande ko bomba ba mission ezaki so tele mission mutu matine langa la poto ya kan zela bomba ndeko devant na mutu mo ebisanga pesanga $1,500 na boyaka maintenant nous on a dit non na zoata $1,500 wana na bana traitement mais la kuti bana bolela nzoka koko na maloko ya sala AVC azaki na chambre hall mukolango abimi na chambre azalaki bana bana otala dessin animé le quoi TV zaki munene mo otsa na mire zaite batiki na mesa abimi na chambre maintenant on abima na chambre bana koya po abima na akomi na salon mbala moko a se senti ka komi déséquilibré ne aluki loko osima akiko kwe likola TV devo nazo kana na yo te kana benga ndeko pia ngata $1,500 baba na mwasi chimiothérapie ndeko akoyi TV panzani akoyi bana taba moni TV panze bandi kolela ndeko tamba nazo kota bana mayi sanga TV pasuki ndeko na koti mba moko na okibi loko na zana na mapoko telefone koyi mapoko na ngami sapi na ngoko mi tandu nazo miyeba susute mena ki mo lieu mon centre bisinga ko lobate ko simba TV te kota na kata chambre fuko mabana ko sambela mana ko kumi sanga ndeko nzoka monda tenem ba luka ki mukola po abeta ngana AVC po ba luka ba detruire nga ya ona bisa mutu moko ya weza na batu muso monaka afanika bo maladi e koti ye maladi e esuye brisque kan nzoka za ka deja plan monda tenem ba planifiaka Eringa bisa mutu moko soki ozana nzambe ata monda tenebe planifier po na yo nzamba ozana yo ne kona fuka mi na chambre na bandiko ya na sala une semaine pona simba TV wana na tikala simba TV wana te de rendu ko la passé ko mata passé le kinde ko souffrance le ki na nda ko vo meme loka ko lie zangi bo ka uke koti me na zanga ki te ko sambela nzamba na ke no ko pesa ba seminaire na ke ne ko prier na prier pona ba bazo bika yo na mebi sa mutu mo kanga na Yesu yo ata passé le ki ko tika Yesu masi ya te na ba yo mutu ba difficulté le ki obino na le biko sambela yo mutu malade linge bo mayo obina le biko sambela yo mutu mwasa le ki ko bela yo mutu mo la zobela mingi obila lembiko sambela na ngila tika kotika te kangama na Yesu tika nzamba pambola yo na suki apona lelo benga biso na plus 243 85 88 17 579 na kwedo na prier ndeko nga prier ne sunganga nga prier ne bikisanga na kwedo na prier toko solo la témoignage Jésus amulai oza première partie deuxième partie zali troisième partie zali pe suite zali ndeko okoyoka makambo ezana makambo na ina bisa mutu moko ko kangama na Yesu masia Yesu masia kangolaka Yesu masia bundelaka webiti otambolaka so nzamba bela kiso video ya bitumbo kutana ngo ndeko oroki mambango ke kofuka ma nzambe ke bondela ye ya na bisa mutu moko kangama na Yesu masia oy Yesu atombola Yesu asanda ba via bato nzambe na kotombola yo na suki ale pona lelo to emission zo continue nzamba ozanga te na pambola yo tika grâce nzambe ezali kona ngi to sambela ngana yo nangi na pambola nangi na bénir yo yo mutu la yo mutu malade yo mutu mwana na science yo mutu ba demo ba temi po détruire yo tika nzambe atema la fina yo to mwaka loboko siko zwami to sambela loboko droite tendre père
Je prie pour ma soeur. Je prie pour mon frère au nom de Jésus. Dis que grâce à Dieu, il y a délivrance. Au long de ce qui est là, tout le monde ensemble. Tabazulu kababo manga. Tabazulu kababo tsanga mabele. Nzambo bonde obo obo obo. Obiki sa kinga. O kangola kinga. Kangola ndeko mwasi. Kangola ndeko mobali. Na kombo na Yesu masi ande tolobi trois fois. Amen. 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 Nzamba pambola zaki abino pasteur Guillaume. Tokutani à la prochaine. Bye. Nzamba pambola yo.